po alandela ko kaka olata kinini olia kinini yo comprenaka te makambo vino ebetamaka nzoka te biloko yo tsaka na Facebook ya singaka yo ami kaka po contrôler yo po makambo yo bando sala abetela kango bato alata ki boyete tomonaka tsaki bo na Facebook akendeke sika tel yango ndeko nanga bato musu na Facebook bakozala baninga na yo te bloquer bato musu na Facebook tous les amis qui ne servent à rien mama ce qu'il faut dans na bango 5 to 10 to 20 réseaux sociaux c'est partager une vie d'ensemble na bato wana mais yo na bango 1000 2000 3000 mais soko tche loko kaka 5 20 mutu baimaka mais le reste on est anime mais c'est pour te surveiller c'est pour chercher à connaître ta vie seulement pour espionner yo ndeko nanga yango conseil na zo pesa yo soko moni mutu acha photo na Facebook te kondima demande na yete to mutu muso moyi na Facebook acha bilongi bato mususu ebele yelongi no zo mona te kondima yango te mutu muso za na ami akomanta ke loko no ya magate longola ye bloquer ye supprimer ye longola et puis un conseil kondimaka amite na mutu yo emite na mutu yo yebite. S'il y a un monde où le diable est entré pour détruire des vies, de couples, de foyers, de vies à Batou, c'est aussi par les réseaux sociaux, mon frère. Ma soeur, c'est par les réseaux sociaux. Tu as comme mona, au tisser relation moko virtuelle, mutu wana mona yete, au tomber peu amourer na ye, kaka na Facebook, tout na réseaux sociaux. Bon mona na te, makambo buzo ba pe bandi, kaka na réseaux sociaux. Bien aimé, so ko combattre déjà na niveau ya boye. Yeba ke manipulation ezoyo peut-être que ndeko so okuya na mutambu oyo mais lelo nzamba lobeli yo lelo nzamba zo lobelo mama papa lelo nzamba zo lobela yo peut-être okuya na mutambu oyo mutu wana yo yeba yete omona yete bien mo komati na niveau ya kolakisa bolumbu nzoto makambo buzoba na mutu yo mona te na réseaux sociaux. Voilà ce que j'appelle ruse eloko tozo benga ruse mayele mabe ya satan o tozo benga ke ruse wana ekendaka na manipulation. Donc, rise bandaka, mutazo surveiller yo, mutazo landela yo, tango mutaza koya na rise, tango nyoka yaki na mayele mabe na via ya dana F, bite zalaki nini? Bite zalaki akwesa bango alongola bango na lipambo li bazalaki na yango. C'était ça le but. Balobi le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit? Vous ne mangerez pas de tous les animaux, tous les arbres du jardin. Est-ce que vraiment Nzamba lobaki vraiment? Est-ce que Nzamba lobaki vraiment? Bien aimé. Tala, et loko to bengi ruse, to bengi mayele mabe, tala n'entourage na yo. Ou bien tala vie na yo moko. Tango to mando sambela. Soko muni ko zaka na mayele mabe, luka yo moko banda ko détruire esprit ya ruse kati na yo. Ruse za mayele mabe, batu balingi bayaka ko surveiller via batu. Mutu azo landela via mutu. Oye muta kipima ngamba vie na ye moko te mutu akoma luka landela ba vie ya bato mosusu ndeko yo ye na église ko sambela yo moko mais comment okoma landela ba vie ya bato mosusu na église okomona ote frère wana yebi ya dara mukanda ya 10 ans ya dara mukanda ya inane te ya dara mukanda te ya dara mukanda malade ya babotola. Voilà ce que j'appelle la sorcellerie bien-aimée otobengi ruse, c'est-à-dire que mutu ayebi makambo nyonso ya bato na église ya zalaki na mutu tel. Comment ba yebaka yango? Ils veulent se faire amis avec tout le monde. Keba na bato o na musala, keba na bato na famille, keba na bato na l'église, bazalaka ami ya mutu nyonso. Azaki amina oyo babebani, bazalaki amina wana babebani. Le but c'est quoi? Il veut connaître tout le monde, avoir les informations de tout le monde. Pour elle a eu l'information à bato nyonso. Aya banda ko beti sabino mitu. Yango zo mona pe bato ya boye ndeko nanga. Badakana songi moko incroyable maman. Papa batu ya boye bazalaka na songi moko incroyable. C'est-à-dire que na famille, c'est-à-dire que na église, c'est-à-dire que na société ya batu okomona ye rise et ezalaka compagnie na songi. Yango mona ka le serpent azaka toujours le lemo libanda. Yango moni nyoka azaka toujours le lemo libanda, le lemo la langue qui songi. Bien aimé, eloko to bengi mayele mabe e marchaka pe eloko to bengi ki songi partout aswani sakabatu azuli kamba oyo akebetela wana azuli kamba wana akebetela wana. Bien aimé, soko za boye c'est que tu développes les œuvres de la sorcellerie katina yo. Maman soko za la kaboye, papa soko za la kaboye, c'est que tu es en train de développer en toi les œuvres de la sorcellerie. Mais yo zoye bate maman yozo yebate, papa yozo yebate ndeko nanga kati na Yesu Masia. Tu développes les œuvres de la sorcellerie. C'est-à-dire na lobi que risque mayele mabe wana
et se manifestaka mais loko to bengi manipulation. C'est-à-dire et se manifestaka na manipulation. Muto maele mabe wana alinga manipuler batu nyonso. Era manipuler batu nyonso. Akolinga yo, alingi pe ndeko na yo. Alingi yo, alingi pe camarade na yo. Donc alo betsa batu mitu. Riz maele mabe yaka un esprit à contrôle. Riz yaka na contrôle. Bi pa riz zali, muto yaka un esprit à contrôle, à contrôler ba vie ya batu. Era un esprit à contrôle. Et ce qu'on a contrôle te et comme un esprit à manipulation. Na peut-être ce qu'on a dit loko wana. Bi pa riz zali maele mabe zali et yaka un esprit à contrôle. Faut que nous koyeba na vie ya batu nyonso. Mutu fa aluka ba vie na yo. Ou bien yo so wazana esprit wana folo ko ba via batu nyonso tango bi via batu nyonso ko na tendance sikoyo okoma ko manipuler batu wana ko manipuler bango oki olobi pa wana o tchekuna batu bazo swana batu bazo bomana nzoka yo mtu dali otera makambo wana. Or manipulation yango to bengi envoûtement. Envoûtement bien aimé, c'est ce que nous appelons la sorcellerie de konanga. Combien ya mabala epanzani likolo akisongi bipai oyo ba œuvre de la sorcellerie ezali bipai oyo ba vene ya satan ezali bipai oyo ndeko nanga rizi ya satan ezali etambolaka na lokuta yango moni nyoka lolemo na ye ezalaka toujours libanda ndeko nanga mama soko zaka lokuta makasi tala lukela ngo délivrance eza kindoki na lobi kindoki na zolobela awa eza na batu baza na kindoki me bayebi te ke baza bandoki. Eza na batu mosusu babota makana kindoki na bango. Eza na batu mosusu bien aimé bango kindoki na bango ezake Satan azwi kaka ba œuvre na ya sorcellerie aye ko déposer na ba vie na bango. Mama, yo nini ba déposer na vie na makambo na lobi. Riz ezali mayele mabe. Ekeng ya kolinga kaka su bozo tambola na ye bino ko dépenser. Ya dépensaka te, ya yembonga bombaka. Ya dépensaka te mayele mabe. Ndoki, les œuvres de la sorcellerie. Boza wana ya provoquera masolo na kati ya groupe. A provoqué les solos. Bino wandi ko loba. Ye wandi ko tonga. Ya kati ko loba. Azozo d'information. Azozo d'information. Po ya ki ndeko loba. Taba lobaki. Ruse lelo ya diable. Mama même temps ozo solo na téléphone na batu. Ki ndoke komi makasi mama. Donc ndoke azaka muto apumbwaka na butu te mon frère. Ma sœur, ndoki azaka ka muto ya pumbwaka na butu te. Quand le diable dépose ses œuvres de la sorcellerie, ses œuvres na kati na mutu. Muto na pas comme ndoki. Je dis bien, ndoki azaka ka muto ya pumbwaka na butu te. Ndoki azaka muto aliaka batu te. Mais ndoki azaka mutu oyo, Satan azui pe ba œuvre na ye, ni sala na ye, atie na kati ya vie ya mutu. Pona ko nuire, pona ko détruire ba vie ya batu. Comment je peux dire? Tous exemples de konanga, yozo sola na téléphone na mutu. Nzoka mutu wana kuna azali ko enregistrer yo. Est-ce que mutu na za ndokite mama? Papa mutu na za ndokite, yozo beta ne ma solo. Na téléphone bozo solo la, nzoka ye azali ko enregistrer yo, pour qu'il doyo ki sabatu ma solo o yo na bozo solo. Mais c'est un sorcier. Azo détruire yo de konanga. Mais c'est un sorcier, c'est même plus qu'un sorcier. Prenons les cas, ozo sola na mutu. Ozo sola na mutu bien aimé. Na ba texto. Azo ba texto yo ozo sola na ye, azo tindira ngo batu mususu. Donc, azo ya ko espionner yo, azo betelo masolo moko boye, po yo loba, po yo koma, po ya zwa la kisango batu. Mais c'est un sorcier. Tozo par exemple, oye pa mutu bozo solo la, mutu bozo solo la boye, ba bozo sala mamikolo yo. Zoka mutu na portable, na sac na ye, aza na portable, aza na registraire. Yo zo mona ki bozo solo la normal, nzoka na sac na ye, na poche na ye, portable na ye, eza déjà ko enregistrer makambo nyonso bozo solo la. Bit eza nini? Ke makambo ba SMS yo tindaki. Que ma solo yo solo to o swana mutu mutazwi o parler ndeko nanga tous exemples que ma solo yo sola na batu siko muninga wana bo sola na tieli o parler que batu bayo ka ma solo na ibo sola est-ce que yo ko sepela mais combien de personnes yo zwaka o parler au tie pour batu bayo ka ma solo o yo swana ndeko wana mutazo tielo ba o parler pour batu bayo ka makambo zolo mutazo ko enregistrer yo mutazo ko zoba SMS na yo atindela ka batu publiaka mutazo ko zwa makambo mabe na yo publiaka mais c'est ça bien aimé. Oui, bien de konanga, qui n'ote koti tellement na mitema na batu na façon moko incroyable. Comment tu peux imaginer que mon balio ya yu moko, moi si ya yu moko, même niveau ya kisongi songi yango eleki, ozwa bolumbu ya mobali na yo, bolumbu ya mwasi na yo ki no bete la famille na yo. Ok, no bete la ba camarade na yo, ok ne ko exposer mobali na yo, ok ne ko exposer mwasi na yo, pastero ya yu moko. Camarade ya yo soi-disant muto yo lingaka oyo portaka na motema. Bible ezoloba que l'amour
couvre la multitude des péchés. Bolingo, ezipaka, bipai mabe zalaki, même ceux qui moninga salaki mabe, mais au nom de l'amour, bazo zipa mabe naïe, au nom de l'amour, bazo couvrir. Mais les œuvres de la sorcellerie, yango ezipakate, yango epanzaka. Yango ezwaka ba texto etindaka, yango ezwaka ba video etindaka, yango ezwaka ba téléphone etaka au parleur, yango ezwaka makambo basolaki na moninga batindeli batu mosusu, yango exposaka bien aimé, yango exposaka. Où va le monde mon frère? Alors ndeko nanga, imaginez que dans les œuvres de la sorcellerie, ezalaka accompagné na kisongi songi, ndeko mutu oyo azokende kopesala ba rapport à mabe, mais il te tue, non? Yango nalobaki que ndoki azaka te mutu azokende kokotela ndako ya nganga, ndoki azaka ka mutu te azozwa poison azotiela yo, mais quelqu'un azokende kobebisa réputation na yo. C'est un sorcier plus qu'un sorcier. Bible ezoloba na biso réputation ya mutu basombaka te mama, réputation ya mutu basombaka te, réputation eza lokola mai soki se esopai na mabele okolokota ngo lisusu te. Mais c'est ça l'arme que le diable utilise aujourd'hui. Combien bapanza yo sango ke yo za ndoki mama? Papa, combien bapanza yo sango ke yo za ndoki? Combien yango foko kebaka na beglise bakanga batu ndoki pamba pamba. Ba vie abana mingi ebeli lelo bakobala sute. Ba fille mingi diable ayebi avenir eza kati na yo. Alors pour détruire ta vie, ceux qui na ndenga ki ndoki ya molili azwi te akotia bato songi songi. Imagine toza mwana mwasi bapanzi yo sango kozaka ndumba. Bapanzi yo sango ko trompa mobali na yo, pourtant que yo panza o trompa mobali na yo te, o trompa mwasi na yo te. Est-ce que tu crois que mon père est olingo lisusu? Est-ce que tu crois que moi sinon olingo lisusu? Même si vous êtes ensemble, mutu wana bomio déjà sans le savoir. Toi supposons que vous jeune fille, mais bazo panzo ba sango mabe, ba réputation mabe. Tu crois que okuta na vraiment mutu olinga yo? Na moi ça olinga yo, to na mobali olinga yo, à moins que ngolo nzambe zala. Bazo bomo mais à petit feu. Est-ce que vous comprenez le côté bien la ruse? Bipa il me batu. Na kisongi songi ndeko nanga. Mutu azo ki no pese lo ba rapport à mabe. Mutu azo ki no panzo ba témoignage à mabe, mais c'est un sorcier. Dans les locaux de Bengu ruse, dans le baki qui est ruse, et se manifestaka. Et là, un maïere mabe. Keba na muto zo mona pembe na yo, ya maïere mabe, ya bimisaka te. Soki wando lutanga ba komba batu. Ya pekisa bino te aoyoka. Mais na oyoka, babenga bango ba sous-sol. C'est-à-dire que babenga bango ba sous-sol. C'est-à-dire que azo lia, mais azo boma malembe. Bango moko ba bandaka masolo. Mais bino yo bandi ko développer ya lo ba sous-te azo enregistrer azo yoka pour que no panza. Bien aimé dans le Seigneur. Bipai oyo mayele mabe rise ezali et ya kan esprit ya contrôle. Muta komi ko contrôler vie na yo. Et ya esprit ka na contrôle te et comme ka na manipulation, ba komi ko manipuler vie na yo. Esprit ka na manipulation te, manipulation to bengi envoûtement. Envoûtement ya moto bengi sorcellerie. C'est-à-dire quand tu es déjà au passé de l'étape oyo mutu akotisio na sorcellerie na ye. Yango moni kozaka kolingo kozaka na ba mia ya kisongi songi te. Yo po ya koma songi songi pamba. Yeza misala ya bondoki. Bien aimé, ceux qui songi songi eboti misisa na via mutu ekoma kindoki. Ceux qui songi songi, ceux qui lokuta, ceux qui songi eleki mingi na via mutu. Ezwi misisa mutu akoma kandoki bien aimé. Kisongi songi. Donc mutu atonga kata pasteur na ye, mutu atonga na mobali oya ye moko, mutu atonga na mwana oya ye moko, mutu atonga na ba parents na ye moko. Donc il y a ça tiwe. Moni kaka ndenge lo lemo ya nyoki bwa kaka ba vene ki pakate ye pa koma bongo. Alors mama soko do développer songi ya boye. Mamoza ndoki, papoza ndoki. Tala combien de personnes qui misent en église pour na témoignage ya mabe ya basala nzambe. To ya église basango mabe. Combien de batu yo lembisa pour ba pesa te d'église pour na ko. Ceux qui ko pesa te mais fanda kimia. Ah na ko pesa na ngate. Ah nana mais ceux ko pesa te bomba mama. Bine bango. Yango même heure dans l'église. Attache-toi aux hommes de prière. Attache-toi aux femmes de prière. Mama yo na ba problème ngo zawana. Mama ningo zawana na ba problème wana posa nzambe. Yo kimi ba problème na ndako. L'église mususu wana kimi ba problème. Oye l'église wana mususu. Alors, yo l'église wana okoti na groupe ba mama songi wana. Okoti na groupe ba papa ya songi wana. Okima ki société wana okome na société wana. Okima ki ba camarade wana. Oke kokota na groupe ba tu wana. Non mama. Kuna nde ba kesu ko zindiso makasi. Kuna nde ba kesu ko bomo makasi. Yo na ba problème na yo. Soki ba ko tonga, soki ba ko longwa église, tika bango ba longwa. Soki ba ko bomana, tika ba bomana. Yo yaki na but. Tala, ngene biselo ko moko bien aimé. Keba na misala ya manipulation na tango ya suka. E koza la bazolo mabe pour mutu moko. Bazo tonga mutu moko.
mobali wana aza mabe, mwasi wana aza mabe, mobali wana kozala mabe, mwasi wana kozala mabe, aza mabe mpona bango, mais pas forcément ki azala mabe mpona yo. Pasteur wana aza mabe, église wana eza mabe, soki église wana aza dangereux, mais aza dangereux mpona bato mosusu, mais azalaki dangereux mpona élite. Aza nyama azo représenter loko mabe, mais yende nzambe a utilisé pour akende kolesa Élie. Quelqu'un d'autre peut être dangereux pour les uns, mais pas pour toi. Aussi longtemps, est-ce que vous avez monyango? Est-ce que vous avez vérifié que ça beaucoup? Pourquoi vous se découragez dans makambo yomo monité, mais ozoyoka? Je vais te dire encore autre chose, bien aimé. Et dans la bateau avec opambola Yesu, ba majuana, bazaki ba ndoki, batamisala mabe. Nzamba permettre que basemba ya. Nzamba permettre kutu teke Elisabeth oyo Maria kendeki kosunga aya ko liboso. Nzamba tindi ba maj bandoki batamabe baya kopambola Yesu. Ngena biselo komoko. Ezala mutu mususu azane ndoki. Aza muta makambo mabe. Aza mabe selon bato. Mais aza dangereux pour na yote. Tu dois le savoir maman. Il y a de ces personnes baza batu mabe mais pour na yo aza danger te. Est-ce que vous bien maman? Est-ce que vous comprenez il y a des gens, azane mabe, mais azane danger pour na yote. Donc azane na makambuni ya mabe, mais pour toi, il n'est pas un danger. Au contraire, pour na yo azali pamboli. Ba majuana, bandoki, batu mabe. Mais nzamba monike, baza danger pour na Yesu te. Nzamba permettre que bakota na vie ya Yesu, pour bango baaki au moins na maba, batu mabe, mais baaki na mapamboli, pour ba pambola Yesu. Mais nzamba tali, mutu bazo benga Hérode. Hérode aza mokonzi. Mais tala tangu ba maj bazo kina obi tala boye bisangai pena kende kwa adoreye nzamba kimisi ba maj bazo ngasunzela wana te po Hérode aza mokonzi na azaki na ba intention mabe. Hérode azalaki na ba mauvais azaki danger pour na Jésus. Sikoyo nzambe akimisi ba maj ba kende na nzela o Hérode te po Hérode akota na vie ya Jésus te. Bien aimé, na kati ya misalo tozo bondela la sorcellerie, il y a de ces gens pa kokota saka n'importe qui na vie na yo te. Omoni ba maj oyo baza bandoki batamabe mais bazaki danger pona Yesu te. Sambelaka boye loba nzambe na nzela nanga muto nyo sazali pamboli pona nga. Ata dane muta vie ya mabe mais suka za danger pona nga te. Soki ye muta kolesa nga na tango ya pasi, nzambe kotisa na nzela na ngai. Mais bato nyonso bako kolakisa nga apparence ya gentil, mais ceux qui baza danger pour nanga nzambe bakota na vie nanga te. Bien aimé, na kati ya la destruction des œuvres de la sorcellerie ne permet pas n'importe qui akota na vie na yo. Verrouiller vie na yo maman, papa, verrouiller vie na yo. Nazolo ba bien, nakokota na wana bozindo prochainement, nzambe permettre que bandoki ba maj bakota na vie ya Yesu pour ba yela ki Yesu ba cadeau. Il n'était pas un danger pour Jésus. Mais Hérode nzamba boye Hérode akende komona Yesu puisque Hérode était un danger pour Jésus. Hérode voulait le tuer. Na kati les œuvres de la sorcellerie ne laisse pas n'importe qui à côté na vie na yo. C'est-à-dire verrouiller ndako kokota n'importe qui na ndako te. Yango mo itango Yesu abotami nzamba permetaka te n'importe qui akende komona bipa Yesu abotamaka. Nzamba permetaka te n'importe qui akota mona Yesu. Nzamba verrouilla ceinture ya Yesu. Kokota n'importe qui. Kopesa lito ino pas n'importe qui te. Kondimaka n'importe qui a mis na Facebook te. Kosolaka na n'importe qui te. Na ndaku na yo kokoti saka n'importe qui te. Na chambre na yo lalaka kokoti saka n'importe qui te. Ba secret ya vie na yo. Oya vie na yo. Kobetelaka n'importe qui te au nom de la confession, au nom ya cure d'âme de konanga. Tala nde konanga ba vie ba baby na masolo ya cure d'âme. Cure d'âme eza bien. Mais les gens commis objet de manipulation, de destruction, de vie, de belé. Ndekonanga kati na Yesu Masia. Nazolo bana kati les œuvres de la sorcellerie, la destruction en mot ne permet pas à n'importe qui à côté d'intimité à vinayo. Mutu nyos pa kwa na gentillesse, minuti libanda ndeko keba. Koko tsaino kino kite na vie. Tala nzambe a verrouillé ceinture à Jésus. Dieu n'a pas voulu que n'importe qui à côté na intimité à Jésus. Mais kaka bato bayela ki Yesu lipamboli bandoki bato mabe ba mage mais bazaki danger pour na Jésus te. Il y a de ces païens, adan des païens, mais danger pour na yote. Nzamba ako permettre à kota na vie na yo. Mais il y a des soi-disant frères en Christ, sœurs en Christ, membres de famille. Tala sourire rebelle, nzoka ta da danger pour na yo. Sourire wana zali pour à s'approcher à yeba vie na yo bien, pour joyeux bien na plateau sala yo mabe. Yango prier na yo fezalaka. Nzambe fongola na misu.
fongolanga mayela molimo n'importe qui akota na vie na yo te kopesa numéro ya telefone pas n'importe qui te kotikaka te n'importe qui abetaka nzoto na yo elamba no lata kopesa ngo n'importe qui te alata bien aimé verrouiller yo oza nde trop gentil vie na yo ebebi nde mpo oza na discernement te sentiment eleki mingi mama dans la vie à bato mingi ebebi puisqu'ils ont laissé n'importe qui entrer dans leur vie eza orgueil. N'importe qui ne pouvait pas accéder dans la vie de Jésus. Dieu avait verrouillé entourage à Jésus. Ndekonanga, ce que le monde a épargné dans les œuvres de la sorcellerie, verrouillé vinayo. Koko c'est pas n'importe qui n'andako, pas n'importe qui na chambre. Koko mamina mutunyo sote. Koyamba mutunyo so na fait. Bien aimé mokilo komi akobeba. Keba masolo kobeta na téléphone, keba na texto kokoma. Bien aimé, verrouiller vinayo et ko protéger na batango tozali pour diable a koti na kindoki na ye na ba forme belé pour mutu oyo azwi conversation na yo na a publier mutu azwi lisolo na yo mabe akebeta c'est un sorcier mutu akebeta réputation mabe na vie na yo nazo yeba ke mutu abeta la ko ba samba mabe ao kangelo ba porte hein mutu azo ke lo panzo sango azo kangelo ba porte omoni te ke misalo ndoki asala na butu yezo sala ngo concrètement mutu azo ke lo pese lo ba mauvais rapport po ba to ba yina yo mutu azo ke no kosela ko makambo azo panzo ba réputation mais c'est un sorcier il te ferme les portes ba to ba lingo susute ba to ba yina yo en fait il est en train de détruire ta vie mais c'est un sorcier même plus qu'un sorcier peut-être yo mo posa boye ki songi on a développé ngo makasi nazo pesa ka ba introduction comprendre est-ce que yo mo ko za boye te maman ce ko za boye c'est que misala bondoki za katina combien oboma combien okimisa église combien oboma na kisongi na manipulation na contrôle ou bien oza victime à makambo yo mama ndenge oza wana olemba na l'église olemba na makambo mabala olemba na makambo baninga oza sona confiance à batute babwa kilo ba vene ya nyoka likolo ya rise ya mayele mabe ya baninga baba ndoki yaya papa baza bandoki soki mo poza boye oza ndoki ndeko oza na posa ya délivrance oza na posa ya kokangolama soki te nzamba obwako libanda ya jardin yango moni tango Adam komaki manipuler Eve komi manipuler envoûté nzamba bimisi bango libanda ya jardin nzambe abimisi bango libanda ya jardin d'Eden Eden eza bonheur Eden eza délice yango moni ko zaka songi vine bongaka te olinga ko contrôler ba vie ya batu ndeko vine bongaka te pour développer ba œuvre qui songi œuvre en manipulation œuvre en envoûtement ya kokosela ka batu makambo tu es un sorcier mon frère ma sœur tu es une sorcière tu as besoin de la délivrance tant nzamba monaki ki Adam komi envoûté batie ba œuvre à sorcellerie katina ya za manipuler nzamba bengani bango na jardin nzamba bimisi bango le sika ya bonheur yango moni bato songi ba bongaka te na vie bato motema mabe na vie ba bongaka te ndeko ozo sambela me makambo ezo simba te oza motema mabe nkolo ayebi ko oza faux oza sorcier motema mabe oza songi oza mutu a manipulation oza mutu ba contrôle oza mutu mabe oza na posa ya Yesu otubela oyambola oleka na délivrance ndeko nanga soko oza victime yo mutu oza victime ya boye babeta o bavene obaya ba église obaya ba pasteur olingaka mingi